Mosusu bato bazoyeba te, bamona oyo eza première fois, ya première fois te, eza première fois te, oyo eza troisième fois, ya première fois te. Deux fois abengana présent, ye ayebisi akasi président kotelengana oke président aza na bato na ye. Biso bakina maleko, tondima baengagement ti jusqu'au bout. Moi, président aya, émission eleka déjà, mpo makambo naloba oyo eza na kati ya YouTube eleka. Aza pa petine kinal, artiste na ye moko kinal na Saint-Denis. Nga, moi, j'habite à Saint-Denis, septième année na Saint-Denis. Moi, j'habite ici à Saint-Denis, septième année na ngai. Yango momona bato baosala émission, bazocomprendre makambo te, bazofinga, baloba mabe ya Jani. Mais ntango ozoba mabe ya Jani, oui, moto aza moto te, akozala mabe na ye moko, akozala nango. Mais faut yeba ngo keno but eza nini. Tosaleli kelemba yo mwasi, tosaleli kelemba. Bon, napesa yango exemple parce que tobanga makambo mosusu ebimaka bimaka. Tobeta kate moko boye, bamission na biso oyo bato balanda yango bazali papikene. Tokobimisaka mission mpo na kati ya émission yo oye oyiza na masolo te, mobali mpe aza masolo te. Mpo naloba yango vérité, parce que déjà eza na kati ya émission, eza déjà na kati ya public. Osali masolo, yo mobali andimi, abimisi mosolo. Nazoloba yango na ndenge mo bacadre moko mpo bana comprendre, parce que baémission balanda yango, bakotraduire yango mpe. Abimisi mosolo, yo obendi makambo, moto ya liboso bapesi avantage mpo na yo. Makasi nani ekele mbati na tuna ntongo yo ozwi avantage ndenge wana, ozela ozela. L'homme prudent voit le mal de loin. Président asilika na basele dino, ezalaka na makambo oyo bato bayebi yango na salle oyo matanga nodi mataba. Voilà. Siko biloko ndenge amoni montre na liboko paya. Amoni montre na ye ko, mais montre na yo ya cher, so sombi yango, so omoni ba moto oyeba yango ti. Ayoka na basusu oke basalaka boye na Junior Wendo. Mais imagine toi sikoyo moto oka Junior Wendo na Jani Fai, est ce que Junior Wendo na Jani Fai, ça pèse même pas? Na nga Junior Wendo akopese mpa na nga te, mpo ndenge anobina mpa wazeko na nga, nakobina kutu koleka ye mpe nakuti mpa wazeko nga. Anobina to anoyemba? Ah, koyemba foni ayemba wana. L'homme prudent voit le mal de loin. Mpo na nini santé na ye towela oleke moto akufa? C'est moi akota pa hôpital wena. Akota, voilà, c'est moi akota hôpital, tension. Donc ezalaka makambo oyo. Mais kasi makambo ngo yango wana. Se ebanda kala makambo. Mais banda makambo ebandaka, bato basala émission bayebi eloko te. Tension oyo azwaka na hôpital, bongo soki ememaka ye, comprendre ve bazosala eloko omona ve aumela na hôpital, na ngai nabanga ve nini apeti yobi kaka mama moko ndenge etambolaka po ve azali mwa mosasi azoboya seso, parce ayebi ke nga azala agressif, nakokende yango mbala moko odela abi petit obika mboka oyo makambo ndenge ezokendele mobulu, taka nde aza boya bane yango ebele, me makambo na nzoto eza te, okopana aloba na ndenge yaki mokolo batension, moto akokende na mbeto ndenge wana. Alors mwasi couple balokota te, oui, bien sûr, bolandanga bakotaka te, mais tozowela moto lelo soki adaye boya olela. Babi na bingani na ndako mpo na nini azwi mobali ya sika, azosala na mbanda na ye, mwasi ya moto yango oyo azwi sikoyo alingi alatisanga makambo yango. Donc video yango wana. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie avec Adi Lodolé Selvo, je c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. Napesi bino mbote partout, bino bato bolandaka biso, hein? Mbote na yo, yo kodispose temps ya kotala biso encore na Tolobela Vie officielle. Vraiment un grand merci. Merci na Washington, merci na Eric Chimanoka, Papi le Roi, carte unité formule Suka, puis le Agostino Masosa, papa social. Bandeko nyonso, napesi bino mbote. Il y a quelques jours passés awa, tosalaki émission moko, c'est-à-dire. Rumeur to ba vidéo etambolaki sur le réseau comme quoi babengani Gianni Fay. Alors tolukaki baproche ya Gianni Fay, tozwaki mpenza te nde tokokwea na ndeko na biso Beni Toko, napesi yo mbote ebele. Alors je crois que lelo tokutana na Gianni Fay, mais avant tokutana na Gianni Fay, toyokutana na chef ya groupe Gianni Fay, Kinal Maleko. Tomeka na kosolola, totuna ye il s'agissait de quoi, ebandaki ndenge nini, mpo toyoki ekomi so 4e fois so 5e fois. Kinal, bonjour. Ouais, bonjour Papi Gen Tolobela Vie. Bandeko baolanda biso, boni santé? Bonjour na bato baolanda biso. Santé bien. Donc physiquement ça va. Et moralement un peu bien parce que biso tout makambo toza nango par rapport makambo ezolekaleka ba réseaux sociaux, mais en tout cas en général na santé mpenza ça va. Ah ok. Mais bete biso nanu, qu'est-ce qui s'est passé? Makambo ya Gianni Fay yango eza ndenge nini? Eza ndenge nini koma ebongo? Bon, makambo ya Gianni Fay, Franco, yango moni makambo oyo ntango ezobanda, Papi Gen, makambo eza mpasi. Namona baémission eza ebele, elekaleka ebele na émission. Bato mosusu naloba bango bien avant na banda. Bandeko na nga, boza bato oyo bamayele oyo boolanda biso, ntango moto aoloba na osenga bino boyoka émission oyo ntina suka avant ya kofinga moto. Comprendre? Donc bamosusu azalaka moni titre, afingi mbala moko. Non. Yo banga kofinga? Non, naobanga kofinga te, naoba clair. Malembe, loba malembe. Naloba vérité. Donc voilà, naloba le clair. Nalobi yango susu une fois, na poto nde toza boya, moto akoloba vie ya Gianni Fay na poto nazoba bien. Bato nyonso boyebi yanke no bayebanaki, basala banzonzingi na bakini wana. Moto akoloba vie ya Gianni Fay oyo koleka émission koleka nga aza te, aza te. Ndenge tomoni mpo yo oza chef du groupe. Mais ata tolongwana te chef du groupe, toya poto nzela moko, chef du groupe ya mouvement, mama ebele ebele oyo nga nayebi, oyo bamosusu bayebi yango te. Mama mosusu ya mama palin, parce que namona bavideo ebele ebele. Lobi ndeko na nga uti obenga nga par rapport keno Kinal, ah mais Gianni ayaki mpo obengani ye. Comprendre? Nga mpe nakoti so na makambo yango, nga balingi bayeba précision ya makambo. Mais le problème, c'est quoi? Mwasi déjà makambo esimbi te. E mosusu bato bazoyeba te, bamona oyo eza première fois, ya première fois te, eza première fois te, oyo eza troisième fois, ya première fois te. Deux fois abengana présent te, yebi ti akasi président kotelengana oke président aza na bato na ye. Biso bakina Maleko tondima baengagement ti jusqu'au bout. Moi président aya émission eleka déjà, mpo makambo naloba oyo eza na kati ya YouTube eleka. Aza pa petit ne Kinal, artiste na ye moko Kinal na Saint-Denis. Nga moi j'habite à Saint-Denis, septième année na Saint-Denis. Moi j'habite ici à Saint-Denis, septième année na ngai yango. Momona bato baosala émission, bazo comprendre makambo te, bazofinga, baloba mabe ya Gianni. Mais ntango ozoba mabe ya Gianni, oui, moto aza moto te akozala mabe na ye moko, akozala nango, mais faut yeba ngo keno bise eza nini. Tosaleli kelemba yo mwasi, tosaleli kelemba. Bon, napesa yango exemple parce que tobanga makambo mosusu ebimaka bimaka. Tobeta kati moko boye, bamission na biso oyo bato balanda yango bazali papikene. Tokobimisaka mission mpo nyonso na kati ya émission. Yo oye oyiza na masolo te, mobali mpe aza masolo te. Mpo naloba yango vérité parce que déjà eza na kati ya émission, eza déjà na kati ya public. Osali masolo, yo mobali andimi, abimisi mosolo. Nazoloba yango na ndenge moko bacadre moko mpo bacomprendre parce que baémission balanda yango, bakotraduire yango mpe. Abimisi mosolo, yo obendi makambo, moto ya liboso bapesi avantage mpo na yo. Kasi nani ekelemba ti na tuna ntongo yo ozwi avantage ndenge wana? Ozela, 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 okokisi makambo na yo nyonso tu. Mpona ye mpe apesa yo eloko oyo azwaki. Voilà, mais c'est ça le problème. Moninga afongoli motema, yo ozwi makambo. Ekomi na ntongo ya moninga, ekomi complication. Omoni, naloba bato baya hypocrite, Papi Gene, na vie. Bato baza hypocrite ebele. Mokomona bakofinga nga, bato bakolinga bafinga nga, mais bofinga nga bino moko bona bandako nano boyebi, surtout bamonde baartistique ya biso baartiste. Toyebi ke non, mabe eza, mais akobenga bino, azobenga bino, bosoli ndenge mosusu, mais na nsima caméra. Bobiki aza faux mwasi. Kaka bino moko. Ozopana kaka bino moko baartiste, biso moko baartiste. Na nsima nango, na nsima caméra, aza faux mwasi. Akosala fe na biso bote fe 13e année na poto. Mais omona mwasi wana azobenga bango kale me bato wana bazopesa neti mwasi wana raison. Toza bahypocrite. Ezali kelemba yo ozwi, kasi sangisa masolo nga mpe nazwa ti. So nga aza mabe mabe na kotala yango te, me nali kelema fonga mpe nalia ti. Yo osalaki masolo bon, sikoyo soki aza motema mabe, aloba balanse sikoyo makambo yango ekoma ndenge nini? Parce que na loi France, ça peut se faire que non, atiliki pena pena ake ba balance osuka wapi? Basaleli kelemba yo soko ole après. Mais ezali papi, moi je dis la vérité, moi je parle, c'est moi qui parle. Yo soko ole après fungola ou pas? C'est moi qui parle, je te dis, papi Gen. Bato nyonso balinga basangasi na émission oyo, so olingi otake kopesa commentaire ya photo, benganga mo face à face, lobaki nga aza tel moto comme ça, naza chargé na yo. Et puis, on entend chargé, on a dit que non, nga, naluka baise te, parce que je suis Kylian Maleko, je suis l'artiste complet, naluka, eza te baise, naluka na bana émission, non. Pas si vieux ntango ayaka, ntango abenga, boyebi yango te. Bino bolalaka bapongi na bandako na bino. Sikoyo na bien, sikoyo vieux babenganaka ekomi trois fois, oyo eza na kwa quatrième fois. Te, oyo troisième fois. Oyo troisième fois. Voilà. Sikoyo moi te bababi makambo bato bakota yango te. Bakotaka te, papi. Bolingo ya bato nde balobaka. Voilà, bolingo ya bato bakota te, tozokota bolingo te. Tozoloba makambo tozomona bemission toleka dernièrement awa avant makambo oyo, bemission eleki eza na bainternet wana se comme quoi oyo kozwa ye azwa na ye ye mwasi moto aleki émission ti alobi, alobaki bazobengela badirect pa banani, alobaki aleki émission, alobi akoki koloba est ce que baliva mobali ndenge wana? Mais non, mokolo akozwa mokanda, akozala boye, akokende boye, olobi yango yomona émission. Mais mobali no faut protéger ye, aza papa bana na yo ti. Est ce que nazofinga la brine? Nazofinga la brine te, mais nazoloba nde bamabe oyo ye ayebi azosala. Après na nsima nongo abatami na nsima voile lokola bandenge balataka, bamusulman ndenge balataka, bato bamona mona malamu, mais c'est pas ça. Eza likema boyokani na moto, mais pesa moninga atako ekosimba te. Bon, sikoyo mbalo baboye nini, ezalaki nini? Mais mbalo baweli meke esimbi te, epaye président azalaki na préavis déjà avant. Likambo nde yango asali po sikoyo préavis yango et se déclencher. Oh, mais kasi ye aponi de chemin na ye ti, la brune aponi chemin na ye, parce que avant de aloba déjà na baémission oyo toleka bake non, Jennifer aza moto ya niveau na ye te, tomona yango biso nyonso na bainternet, aza moto ya niveau na ye te. Dede aza mokolo, asala bagafe ebele oyo eza na kati na public, bato bamona yango. Nga alobi mbala oyo sikoyo lokola azali na préavis, sikoyo eloko nini esalaki préavis wana se déclenché? Parce que toyoka o garçon moko boye ayaka pa cousin na ye, eza Mais c'est ça effectivement. Donc likambo eza nde président ezalaki déjà na, donc en fait toko bazalaki déjà na embargo na kati ya ndako wana déjà par rapport ya garçon moko. Et puis garçon na ye toyebi na biso ye. Toyebi ye bien. Toyebi ye bien. Toyebi ye bien. Nasi na mwana esi tokuta mpe une fois, si tomelami masanga une fois kala na comme la ville. À l'occasion. À l'occasion quand ezalaka na bamasa, voilà, moi vite fait tona moni sikoyo longa, oh ye nde ocomprendre to toyebi na biso ye. Mais sikoyo il paraît ndenge bazalaka wana déjà 8 mois déjà na garçon wana avant makambo eyinda oyo. Oh, basi babanda déjà. Babanda na bango déjà. Ozomona, mais wana président azalaka na kati ya ndako, eza humiliation na garçon wana te, nazondinike garçon ngo te, mais na garçon wana pa eza humiliation. Oko papa Piken, eza makambo mosusu to toloka yango te. Ntango olingi ozwela moto anniversaire, mais faut tala peti nazalaki na nani mpo nazwa nani mpo nasala boye. Oui, moi bavivaka na bango kuna papa Matondo na telefone, bakoma papa Matondo. Explique ngo bien, parce que okende yango oui, moi vivant bon, explique biso bien eza ndenge nini papa Matondo ebeta biso esolongo ezalaki ndenge mpo ekoma ntina niveau mpo yo oza moto. Ezalaki boye, nga kuta ava ye mo président yebisanga mpo président yebi kino tena na faselaka ye ke ndenge ke ye asalaka makambo wana ayebi nga na faselaka président. Pourquoi ozomona makambo boye ozoba te? Pourquoi nga mpe moyesanga ya te? Parce que ayebi kino na fasela, ayebi kino soki makambo esalemi koyesanga so te. Yango moniki akoma mpe na bareserve, parce que azoya na ndako mpa na yo, bosola, bolia, mais omona président azaka bien te. Bovandi na motu nzoka te ye nani mwasi na ye na ndako azalaka na motu mosusu ya libanda, et puis motu yango ya libanda, garçon yango aza na mwasi na ndako. Ozo comprendre? Donc babenganaka yango, basalaka dio soko en face na bango ya immeuble nde cousin na ye, cousin ya garçon wana ayaka pa ya moninga na ye nde place amataka un moment. Amataka pourquoi yango soki naotala biloko mona bi. Donc baza immeuble mona ba Jennifer. Presque côté moko cousin ye garçon wana oyo akomi lelo azo remplacer soit les azozwa intérimaire wana intérim babengaka. Azala intérim. Eza intérim parce que eumela te, moi je vous dis, eumela te. Donc en face ndenge oyota ndeko no te, en face ya immeuble ozalaka pa ndeko na yo, après bakutana balinga na bango. Mais ye ne garçon wana, garçon ayebi Jenny Fight apa ntolongo na bolingo, ayebi Jenny Fight ya franco, ayebi Jenny Fight ya artiste otalaka ye. Bon, bien que mwasi yango asopanaki mpa na yo, est ce que okotete mwasi afe na yo, bien qu'il y ait des problèmes? Papi Guerre, on se comprend ou pas? Non, bien. Oui, moi, bazalaka na bango déjà, bavivaka na bango déjà. Na telefone ya ye mobali akoma papa Matondo, ye mpe kuna ndako kuna akoma adéguisa numéro wana. Parce que ça fait 8 mois. Et bon, moi, si on a un ndako akosaka pendant 8 mois, oyeba te ndenge. Mais okoyeba ndenge nini, Papi Ken? Oyeba ndenge nini baavantage? So mwasi aza na baavantage, ata mwasi azokosa yo teme ye moto avantage koleka neti yo mobali, ata ozomona yango, okoloba ndeni? Akalkulaka temps, akalkulaka. Okoloba ndenge nini? Mais yo natala makambo mosusu. Akalkulaka na téléphone. Nabaka boye, bato baolandanga bandako, soki omoni mwasi azobengo pamba pamba, kokasa teke alingi yo. Moto mosusu azobengo mpa contrôle place oyo oza, okomi wapi, ndenge ozoya boye, afo kota kuna, yelanga baguette moko bongo, yo okozwa baguette omona sete na nini wana, ozo comprendre? Donc tozosala baanalyse na makambo ebele oyo tomona déjà, po biso tozosala tournage na Janifai. Nga moto abeta, moto acontinue, nga makambo naloba oyo aza te na bato nyonso bakoleka, même bapo, même mutu na basali mokili bazoyoka nga, bave na nga que je respecte. Moto akobeta masolo oyo yo lokola nga aza te. Nabandeli yango bien. Ton père ndenge wana, trop c'est trop, eza humiliation. Video, bato bakondane Jani pourquoi asalaki video wana, bato bakondane pourquoi kosala video wana. Mais oyo bozoyeba te, aza mayele, asalaki video wana pamba te eza mpo atalisa bato ke non, makambo ezalaki deja boye, amona ya trop, babengani ye yango fo. Janifa amonaki, akangaki mama sikoyo ndeni. Akanga makambo ndeni? Amonaki sikoyo. Mais Janifa afisa akanga deja bango deja. Na ye na garçon. Déjà ayebi deja babiloko ndenge elekaka deja, avandaka ndenge akimia, akanga deja bango deja basymptôme deja. Janifa deja ayebi na ye ke non, garçon oyo na mwasi na nga babimaka na bango. Mais ozomona ve moyen mpenza akende nango vraiment ndenge ezalaka eza te, azobatela kaka. Après ntango labu na comprendre ke vieux ayebi da makambo na bango, apesi da embargo. Embargo nganga eza le 30 oyo avant oyo toya wana. Luka deya ndako no. Luka deya mpesa okende, mpo yebi deya kende okule koto makambo ezokende nako nakoyinda. Sikoyo eloko na esengaki presse presse evelanga Changonda, merci beaucoup. Eloko na esengaki presse presse parce que ntango mwasi ya ndako yango garçon wana aremarquer ke elle na ye makambo erevese. Abengi Jani. Mbala moko mwasi ya boto telefone, mobali anticipe, ah, yo so wana, donc ezalaka nde yo. Abenge la boye wewe anticipe papa Matondo te, papa Matondo titre eza papa Matondo mikolo oyo anticipe. Alors sikoyo date oyo ye apesaki neti présent ke po présent ke atika ndako na ye, ake na ye, po présent mpana oluka place na ye, akozanga place te. Emikokelaki te par rapport ndenge deja babengani mobali wana chez ye. Mwasi abi: ah, dans ce cas lokola na comprendre ke no papa Matondo wana ezalaka nango la brune, donc yo to pendant 8 mois nalandaka makambo oyo, asende nini, anyetie libanda. Ntongo anyetie libanda, kasi mpona mwasi mo boye, ye mpe kuna osala ndeni, azela préavis te, ye mpe mafo atindaka ye avant. Yango omonaki président auta kai na 0 heure, so baya babilo mwa ndenge wana, aya wana, nga kuna azalaki kuta kolala, azobenga président, asali video, atindi nga na kolala. So place akokende, biloko wana ezalaki te. Yango moni président asalaki video, bato bengi président zoba, pourquoi asalaki video? Mais oyo biloko mosusu esengaka preuve, parce que ekoma te keno président abimaki ye moko, c'est ça. Et aza mutu, bo comprendre, c'est l'émotion en fait. Donc aza moto asali video wana mpo elakisa bato keno voilà ngai te, parce que akuti biloko libanda. Mais bato bakondane Jani, pourquoi osali video? Pourquoi obimisi video wana? Intimité mino ndako obimisi yango. Mais non, intimité na bango déjà, bavana bango déjà barendre déjà na kati ya internet déjà, bato bayebi yango. Yango wana asalaki yango mpona aprévenir bato keno au cas où emati ye moto abimaki yango, ça fait mal. Soki yo na place ya Jani, soki yo na makambo oyo, soki yo. Mais ngai na place ya Jani, fo otika te. Eloko eleki kotika ya te na vie, Papi Ken. Soki omoni mwasi Lutumba avant kufa yemba, mwasi azalaka na mibali mibale te banda bokoko na biso. Toza bo tolandaka baexemple ya bakoko na biso, solo moke eh, biso bakoko na biso basalaka boye, tolandaka yango. Okoprendre? So omoni mwasi batompera ndenge wana, atompe une fois, deux fois, tokanga ye. Oyebi kaka ele, oyebi ele alinga abundisa président na Junior Wendo. Okoprendre? To bakaya niveau ndenge wana. Donc oyibi na montre, eloko ya moto, loboko ya moto, montre ya moto, opesi Junior Wendo. Mpo Junior Wendo soki aza nani? Oh, wana pesa. Kasi naotala sikoyo bakaya ya bongo ti. Président asilika na basele Jino, ezalaka na makambo oyo bato bayebi yango na salle oyo matanga ya Ah, matanga nodi mataba. Voilà. Sikoyo biloko ya ndenge Amoni montre na liboko paya. Amoni montre na ye ko, mais montre na yo ya cher, so sombi yango, so omoni ba moto oyeba yango ti. Ayoka na basusu oke basalaka boye na Junior Wendo. Mais imagine toi sikoyo moto oka Junior Wendo na Jani Fay. Est ce que Junior Wendo na Jani Fay ça pèse même pas? Na nga Junior Wendo akopese pas na nga te, mpo ndenge anobina mpo Wazeko na nga nakobina kutu koleka ye, mpe nakuti mpo Wazeko nga. Anobina to anoyemba? Ah, koyemba foni ayemba wana. Oh, ayemba. Nga na so foni Junior Wendo ayembaka. Ah, Oh, Junior Wendo c'est nga so naki na voix na aspect na makambo ebele na koleka nga Junior Wendo wana. Ah bon? Et puis soki akebi te, nakozala regretter mpo Wazeko naka place ye. Non, mais Junior Wendo, c'est un grand musicien. Non. Azo omoni bato mosusu, omoni ba Junior Wendo wana baza bato oyo bakenda koluka badétruire ma babala bato. Nga na fasha nango. Président jamais kokosilika en plein air, jamais, mpona eloko mo boye motu mo humilie na miso ya bato. Po président afashaki bato bayebi yango na internet, bato bamona yango, makambo ezalaka mpe na saison. C'est pas normal. Ofinga Jani, boyebi makambo te. Papiken bayebi makambo te, boyebi histoire te, bobenga nde boyeba histoire. Ozofinga motu bien ke nayebi ke Jani aza motu awana mabe na ye. Et puis nazomona na Kini baémission mosusu esalama kuna, epare bazopesa bato bambongo basala baémission na kombo ya Jani. Le même bafille wana oyo Jani aza mabe, bokoti na nsima wana, boza même diapason. Ese Jani akanga bino makasi oyo aboti mwasi ya motu wana kati ya ndako, lokuta. Opa Papiken azoki mwasi ya motu na ndako aboti, mais mpo abota mwasi ya motu na kati ya ndako, seke motu nza afungola ye porte. Voilà. Donc totika kosala makambo mosusu, tozoloba makambo oyo mpona to se faire plaisir na motu moko to masque. Non, so mwasi aza ndumba, aza ndumba. Papiken, ba AVC tozwa ala mboka oyo, surtout bamibale mingi. Tala bana majorité na prête ya poto awa, bato batengama na AVC baza mibale. Et pourquoi? Parce que trop de problème na kati ya bandako na bango. Nalobi te nga mpe nazangi baproblème na ndako na nga, mais soki namoni eke namoni kino babe yango ni infidélité na kati ya ndako, mwasi akozikisa nga biloko na ndako, nalie biloko akozika ya problème te. Mais infidélité, mbeto nga alalaka, mwasi akokotina moto mosusu alala na kati ya ndako, naza mpena clair. Et puis oyo bakomeka koloba na émission, surtout na ndenge ya baartiste, bobenga ndenge nga moko comme so bakocomprendre. Nayebisa bino eloko moko ke non, neti wana na poto, nayebisa bino nano classe moko na moko na moko, naluka makambo ya succès te, mais natosa bino parce que boyebi Jani, bosali nde banzonzi na Kini, mais na poto awa moto ayebi Jani koleka nga aza te na kati ntina suka. Preuve ane basoso toluka awa lelo akomi aza na résidence na ye, okomprendre, résidence na ye toza bokasa oyo Jani kote mosusu Jani bazotelenga nga nabengani Jani, Jani azolala place moko abengani ye, bemission baminature ya lokuta. Jani aza na résidence na ye désormais, comprends Papiken? Donc désormais aza na résidence na ye, epa na ye moko, ndako na ye, afungolaka fongola. Makambo mosusu tokoka koloba ngo avant te. Donc biloko mosusu ya Nzambe, moto alingaka ndenge wana, obengani kote na droite na gauche, makambo esimbi. Biso toza bapilier, aza mama bana na ye. Nga conseil ya suka na kopesa, nayebisaka mpe président na nga, aza mama bana, bainsite na boyi yango, mais problème ezali zwa décision finale mbala moko. Oleki tozonga na makambo moko boye, eloko topase étape mosusu, tozonga na makambo moko boye. Liwa Jani aza na santé, bomona santé wana e mosusu ndambo ya santé na ye eza mpe na ndenge ya baproblème nyonso te, kaka santé ya normal. Keba, tokonga topesa icone lokola Jani te mpo na cause kaka mama ya couple na ye. Mais bino bandeko mosusu ya basi nde bomotema malamu te, ozwi eloko bapesi yo na banga kotanga bakomo mosusu, parce toye balandaka biloko na biso. Yo ozwi avantage, mais pesa mpe moninga te. Ata olingi moninga te, pesa moninga apo olongoli dossier na bino, au moins keno rendre ye service, ye mpe azwi ndenge ozwaki eloko wana ya nzoto. Après bon, nde nalingi nanga so te, abima na yo. Bon, poni kasi apesaka ye te, poni? Mais kasi osangisa dossier te. C'est que quelque part. Aza kose reproche eloko moko pa Jani. Ase reproche eloko te, eya likelemba papa Papi Gen. So tosali likelemba nga na oyo sanse nga aza ndoki. Nakolia te, yo oliaki mbongo na nga vente. Bon, oremarke après kolia mbongo na nga na likelemba yo olie. Nga aza ndoki. Est-ce que nakolia mbongo na nga te fo bolobaka ye eloko aza ndoki kolia te te? Il faut pesa ye likelemba na ye après bokolongola na likelemba yango. Kinal conseil nini okopesa basi ya poto oyo bazobengana na mibali, baza na bana, azobengana mibali, makanisi ya bango ezali mpe conseil nini okopesa bango? Nazopesa basi ya poto conseil na kopesa bino, bon, eza apprendre ou à laisser. Po ekomaka te ko azo s'imposer oza na conseil bote. Problème na nga ezali maman, papa, na bino bino ba mama. Oboti na mobali mwana na yo to osali nini te, ata oza na besoin ya mobali yango te, tokotisaka bana makambo wana te. Tika mutu azala azwa ba droit na ye ndenge ezali. Et pour na oyesa bino eloko moko, bato babaki no na ngambo na opesa mokanda te, hein? Mwasi te moto apesaka mobali mokanda, babe loi ya France elobi boye. Soki oboti na moto, soit aza française to aza français, automatiquement soki ba démarche aza na droit ya papier. Eza te mwasi moto apesa mokanda. Soki balongoli droit wana, balongoli loi wana, opesa te. Opesa te. Donc conseil na opesa bino bandeko botika. Lelo garçon ako remplacer ba umela na bango te. Pas même 6 mois. Boyebi mwasi place bokoso wana te, boyebi ye te. Biso toyebi ye, aumela te. Bokopesa Gianni raison. Nalobi te que non, Gianni aza kaka parfait, parfait, ouais. Non, biso toza kaka question que nini na bango que non, fallait Gianni présent à se retrouver par rapport nini toyokanelaki. Bopesa nga raison un jour, bopesa Gianni un jour. Botala te que non, aza ndumba, Gianni asala bolo bango ebele, namona ba émission oyo botindela nga, po bimiki nga moto, po ba se monter nga kanda. Abimaki na mwasi boye, atika basi boye na kini. Nous, on s'en fout de ça. Bolandaki ye bino moko parce que aza artiste, aza star. Soki omonaki no Gianni abota bota na bana, kasi yo ozwaki ye pona. Ye la Brune ayebaki te que Gianni aza abota bota libanda. Ye la Brune ayebaki yango te que no Gianni aza na alliance, mwasi na alliance na Kin, ayebi yango te. Aza na alliance. Ayebi yango te que no Gianni abala mwasi na Kin, aza na alliance, ayebi yango te. Alingi kobota na Gianni pona nini? Soki oyebaki yango déjà avant. Ondimi pona nini? Apo olobaki no aboti nga te, yo moko moto olingi kobota na artiste po esala kombo. C'est tout. Aza maman bana na biso ti. Tofinga ye te, mais to ba vérité que no par rapport makambo ebimi na niveau ya réseaux sociaux. Donc atika koloba, asala ba mascara. Moi, naloba bango bien. Oyo akomeka aleki. Ayo continue nga kinel maleko nga. Na paso nga azomona ba dema tozosala makambo tozosala mpona Gianni oyo ba bino bolingaka, bino bolingaka Gianni te parce que biso toza biso yo. Après na koleka sikoyo na ba démonstration mosusu na démontrer bato makambo mosusu oyo eza ya grave. Nga. Mais oyo ntango baloba mabala bato bakota yango te, bosiko solo bi Gianni yango na la Brune yango bazongani yango. Soki bazongani, etali bango, aza mama bana na ye. Mais au moins que maloba oyo ye moko mwasi aloba. Alobi ayebi ke no, yo ba YouTube te. Ayebi ke no bakozala na bango te. Aloba ngo déjà ye moko na YouTube. Ayebi ke no bakozala na bango te na ye moko mobali. Ayeba yango. Donc ata bazongani mais suka suka bakozala na bango te. Eyebani nango déjà. Mais nga na koti makambo parce que ça fait mal. Tant que ça ba démarche pour na présent bozo bolo ba la libanda. Botika ba délire bobi bobi dernièrement bokomona résidence kala mingi te bokomona résidence. Comprendre? Jana yo telengana te, awala la place ma bete ala ndako. Ndako ya ye azui clé afongoli moto aza te na kati. Ni colocation ni makambo ozoloba wana. Donc na makambo mosusu epesaka lokanda moto na koti yango, bolingo na bango, mais na koti yango parce que epesaka kanda. Ya Gianni te moto akosouffrir to aza derrière yo, na yo moto moko ozalaki fan na nsima na ye, aza icône idole na yo, osepela na ye, lelo ebaluka. Alinga yango te. Bofinga na bino, nga mpe na problème na nga na ndako. Ezali. Mais bokoexcuse nga, mais faut naloba kaka vérité oyo nga nayebi. C'est tout parce que makambo eza déjà na kati ya YouTube. Voilà, c'est tout, Papi Ken. Ok, sikoyo ye moko ya Faye conseil nini okopesa ye? Na kopesa président Gianni Faye, ça c'est mon vieux. Ve oyebi nini tozolala te, oyebi banda makambo ebandaki, tolala te, toluka ba solution, na site to trouver résidence rapide. L'heure est grave. L'heure a sonné. Ya Faye. Bato ebele bazoloba, bazobenga nga, yo babenga yo te, c'est normal. Yo za leader, babengaka mingi chef. Que yebisa ve na yo, toza na besoin na ye. Décision makambo azwi na ba internet eza biso te. Tomoni yango ebimi bongo. Mais ntango tomoni ekomi ebele, il faut plus vite. Plus vite et rapide alungwa, azwa deso azwi wana mpenza, azala yango ntina suka. Bana na ye baokima ye te na poto awa. Eya teke yo moto ono bana te, bana bazalaka ya leta awa na poto awa. Leta d'abord, yo papa oya nango na ndenge ya nsima. Donc ve na nga courage, ndenge bato baza na nsima na yo, kokokisa biso soni te. Ya délégation, eza délégation. Nga moko nayoka soni deux fois, mpo liboso ntango ozoya, ozoya mpa na nga, nayoka soni deux fois. Ntango ozonga wana, msu nakotamino na ndako, msu nga nakoya mpe na risque mpe ya makambo ebele mabe, parce que na yamba yamba yo, me ndako yango bozonga na moto yango, nakomi kuna aoselanga damage. Bon, et puis na riskaki peti, naza motu nakokende kuna te na ndenge ya esprit. Ntango babengani yo, ngam na yamba to nayambi yo ndenge wana, eza baerreur ya vie mpe nasala. Tokomi nakorisque mpe na bino na ndenge aza nakorisque mpe na makambo mabe, mpo ngam nayambaka yo. Sikoyo ya tour oyo bakanisi eke non, bon, lokola sikoyo ndako ekomi nango déjà na eya na bato déjà, bon, aya tour oyo place akokende eza te, place akendaka ekoma déjà occupé. Mais bazobosana ke non, soki obenga démon 7 fois, bayaka 67 fois 7. Nzoka sikoyo na mingi sikoyo okenda gloire pena ya gloire, okomona résidence. Donc kosala mpeza ve Jani courage, bakosalaka te, osala ozala miso, oza na kayo, obeta kayo palin yango wana, bakomona palin. Bana mpe banoya mpe vacance wana 3 jours, bana ba Victorian Fai, bapeti na biso wana, badilan bango tu banoya wana, résidence ezali. Ok, voilà. Kina tokomi na so na suka, moi deux personnes bambote po tosilisa intervention na biso ale. En tout cas, merci à beaucoup bato balandi biso, merci vraiment. Bato oyo koblessir bango, surtout bana basi oyo botya bacommentaire, seke boza bacomportement wana. Bato oyo bakokomante, surtout mingi bana basi, donc seke boza bacomportement wana, comprendre? Donc so moto na comportement wana te, aotya nano o jene aza ndomba, ezokote te, nakoteli ye mpe te, aza mobali. Mais baloba yango, Lutumba yembaki no, mwasi nde moto akozala mibali mibale te, mwasi akotrompe mobali na ye te, c'est tout. So ezalaka bongo, Lutumba va kufa, yanga aloba ngo. Donc merci beaucoup bato boleli émission Papi Kentelo Vie yeyo oyo naobanda yango bien na baartiste na bato nyonso oyo akomeka ayeke no aloba yoki na yo kota yo te. Ngai naza parti pris te, nawelaka te, parce que pa la brune eloko nawela kuna, pa la brune asomela nga eloko eza te. Me nakolinga te ve nanga kufa nga, soki ve aza te na bino, bosala bomba nzonzingi, bokimaka a bozomonana te. Merci ve nanga de Londres, boza yo cœur, bobengaka Blaine Sakala, merci bozobenga, boyeba makambo ndenge ezalaka. Bato oyo bazobenga, bapite Kamba, le grand garçon ya kati Orléans, Irene Mamundele, bazobenga mpo na situation, bazosoutenir biso de loin. Desino na bango kaka eza ve azonga te, bablaine Sakala ve azonga te, baclaude Augusto ve azonga te. Soki azongi ya tour oyo mpena tobaye bato nyonso bana susi ya ve. Mpo na nini sante na ye towela oleke moto akufa? Semo akota mpo hôpital wela. Akota, voilà, semo akota hôpital, tension. Donc ezalaka makambo oyo. Mais kasi makambo ngo yango wana. Se ebanda kala makambo. Mais banda makambo ebandaka, bato basala émission bayebi eloko te. Tension oyo azwaka na hôpital, bongo soki ememaka ye, comprendre? Ve bazosala eloko, omona ve aumela na hôpital, bayota na ngai na banga ve nini apeti yobi kaka mama moko ndenge etambolaka. Po ve azali mwa mosasa, azoboya ye seso, parce que ayebi ke nga azala agressif, nakokende yango mbala moko au-delà. Abi petit obika mboka oyo, makambo ndenge ezokendele mobulu, taka nde aza boya bane yango ebele, me makambo na nzoto eza te, okopana alors bana ndenge ya kimokolo, batension, moto akokende na mbeto ndenge wana. Alors mwasi, le couple balokota te, oui, bien sûr, bolandanga bakotaka te, mais tozowela moto lelo soki adaye boya olela aya fai aya fai te. Ngai nazotika na yo, naza na conseil na kopesa bango te na troisième fois oyo, na conseil te, bazonga na conseil wana te. Ve tika mbala moko pour du bon. Soki émission ekobalokela nga un jour, je m'en fous. Au moins que moi j'ai fait mon devoir. Ok, d'accord, voilà, tosisala biso kasi pesanga deux personnes bambote po tosisa. Ouais, merci beaucoup, vraiment na Zico Force. Fumwetu. Zico Force, merci beaucoup. Tomoni kuna Guilhem Matungulu. Ah, Guilhem Matungulu. Ah. Toujours. Quatre fois Petre Washington na Munich. Toujours. Les grands sapins miko na moni atie pena bon moya sika nouveau modèle. Quatre fois prêtre Washington na Munich. Merci. Kamite ozo sala mo soutenir nga lo mo grand pays. Grand pays, donc voilà. Zico Force en tout cas, Guilhem Matungulu en tout cas, on a la base. Base ba yebi tolo la place outa. En tout cas ba bandeko nanga ba baza ebele, ba président Tumba Tukurisi na kati ya Melin. Mama Passage Bokete. Orléans mobimba bambota trop, Sami Mokili en tout cas, toza au cœur, donc bato nyonso surtout toza na kati au cœur en tout cas. C'est votre artiste, je vous aime beaucoup, Claude Auguste, Maman Banami Balé. En tout cas, merci beaucoup à Papi Gen aussi, tout la vie. Et puis, na tenir compte na émission où Benito Kasalaki, Benito ko azali actrice ya Jani Faye so boye bakate. Po ya bima ndenge aza wana akenda ba groupe mosusu te. Abima ya Jani Faye TV, c'est normal, faut ka kanda na mama président na ye. Bo condamner, bozo benga te. Bino bozo condamner, bozo ba hypocrites. Bo condamner na par rapport à vidéo, mais na sima ya caméra, bozo ba ah moi ça pas mabe. Bozo lo bango. Donc boza ba hypocrites, l'air est grave. Donc nalobi kaka ndenge wana misala nga ladi, misala nga amisi na kati ya salon na la Riz Orangiste, Miss Amisi Bison, motema ya Renate Mayemba. En tout cas ya bino yango wana bozalaka bien ndenge mamoni elekaka donc esala voilà. Bien, merci voilà. Beaucoup bandeko balandi biso, ezalaki ndeko na biso Kinal Maleko mpona mwa éclaircissement ya problème oyo ya Gianni Faye. Donc botika malamu. Tu débarques là, Yahweh Munga. Tu te présentes là, bien coiffé, bien rasé, bien parfumé quoi. Classique Dior, business class la vaisselle. Mississippi, Japan, Mireille la japonaise. Pe Malenga alula na ye kolata, Cyril Ekina alula na ye Moskino, bongisa bango kwa. Mati Lumbe, le sénateur Paulo Kidilu, JC de Molokai, Mika Montero, Léopard de la Sapa, RDC. France, champion du monde. C'était l'équipe de France hier à Topanzara tout. Yo, Marcelisio, Yaka, Cyril Kina Mfumu Kimbangu, Patrick Meka, il était comment? Chinois de King, Chinois de Paris, Paris Gori Fem Alenga, Trésor Ngando, Papa Yoyo, sans oublier Cavali, Patrick Mamoukou. Pe toza pe na Roger Mulumba, mais ye aza na mwa côté, aosala mwa masolo banini. Kozela na style oyo bino bolingaka ya Molokai 100%. Lokole Lexa. Ah, yote. Nakusa ya Lebielu. Alichana, le grand Libanais. Yemei quoi. As de la Courunta. Donc, aosalaka continuité ya masolo ya Papa Wemba na ba petit na ye nde alakaka na ba master na ye. Oleka wapi yo? Oleka wapi? Oleka wapi? Soki ya te, oleka wapi? Moi, alobi, hein. C'est bien moi, Barigo Rife Malé, élève du maître As de la Chorale, si alobi tout. Équipe ekufaka te. Équipe ekufaka te. Ye moko sino muku As de la Chorale, élève du maître. Si alobi tout quoi. Masolo ekangami quoi. Ocha ba prêtre à Paris quoi. Ici c'est Paris. On ne parie jamais dans Paris dit. Kunga c'est vidé ma. Barigo Rife Malé. Toujours. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Yo. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Ah. Yo. Allez, vous allez, vous allez, vous allez, vous allez. Léo Mondele, Claude Mondele na Japon. Kechi Lolwa, le boss de boss, Claude Vekiala. Itela, Asi Gigolo, Japonais Okito. Bobe Bobasora. Ife Malenga, Aka Igo. Garçon par Igo, babi Japon toujours yé. Au moins Mambu. Au moins yé. Ife Malenga. Paris, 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 Bana Kin. Léopard de la Sape. Ça veut dire que l'équipe de France est en danger. Donc, comprenez l'élève du maître. Toujours là, là-bas, on va fort. Toujours. Babi, toujours. Pièce, il faut ça là, toujours. Pièce, il faut ça là, pour un membre à Paris. Didier Mbouemba, il est Maïno, le mannequin de Paris. Claude Moussaï et Nandani Naousaïrete. Gino Kamukote, le monde à part. Nabounes, Ousmane Luvunga. Ilifoli Kikufi, Lika Sangwa. Mamba, Odrino Muzumbo, Chancelvi Malenga, Isa Isabelle. Elengi ya libele ya mama abotanga eleki baresete nyonso ya bacordon bleu nga nalia ata mafuta tomati ezalaki te kasi yango elekaki musuni n'elengi banda yokenda apeti esilanga nakoma kolia kaka mpo nasepelisa monoko e Ma Monique, nga mwana nozinako nazolela yo paix à ton âme mama. Mateya ya mama ezanga bilete to minerval kasi eleki baleson bametre baprofeser bapesanga mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele nasengi batia yo ministre education mbele bapake baprison nyonso bakanga mbele kutu mutu mabe azali te. Bapeti ya papa Wemba le vieux Mayas.